Kanga Bango, Miyibi. Merci beaucoup, Batata Bamama. Lelo, Tokotani Lissous na l'arbitre. Ya peuple a salimé Mikolo. Tout mon année, ça fait un peu décalage. Il y a 2 jours à 3 jours pour comprendre. Les alaki à cause lobby, nazwa ki moi empêchement, na bato batuna kinga ki arbitre mon anakite ponanin. Merci na linga kabino mingi nazali ko senga bino bo s'abonner na chaîne na biso Elite Télévision. Bo continuer ko consommer pe ko tala émission na bino bolingaka mingi arbitre ya peuple. Merci beaucoup, merci boza ebele na pesi bino bambote sika bozwami. Tokobeta masolo na mayematali Congo na biso. Auto yaka kosolo la we Itali Congo. Soki Congo te tokokali kosolo ni lisusu. Na yebi ke pona bolingwa mboka yango nde to yaka kolobela na kati ya plateau na biso ya arbitre ya peuple na chaîne o bolinga ka biso mingi. Lelo le 12 janvier 2021 tozali tokobeta un peu lisolo bino nanga tokobeta lisolo etali ba député 34 oyo bazali kokomela mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo bazali kowele la poste ya présidence ya Assemblée nationale. Et si kama mama Janine Mabunda zalaki bomoni ke bango bazali kowela tokobeta pe lisolo oyo etali UDPS lobby bakutanaki basalaki un peu réunion mixte ya ba haut cadre pona ko beta masolo na oyo etali 2021 pona parti na bango le lenge nini bakoko bongisa parti po parti pe ezala stable na kati ya makambu nyonso pona 2021 ou to pona vision à 2021 lobby ezalaki Jean-Marc Kabunda secrétaire général na Daniel Asselo na maman est chargé à Ligue des femmes bazalaki un peu na réunion mais ezalaki en huis clos journaliste azalaki te oyo solo la mina kati wana ezalaki te tokobeta pe lisolo wana tokobeta pe lisolo na mayematali OVD de 2G ya OVD ndenge abimi na kati ya prison toyebi te ndenge nini abimi puisque toyokaki ke mokonzi ya mboka grâce présidentielle asalaki na bato oyo bazalaki au-delà ya kokokisa mibu 20 ans na kati ya prison grâce wana ezalaki toyebi te grâce wana ndenge basalaki yango ezalaki pe ba miyibi oyo bakendaki awa na 100 jours po babima pe ndenge tomoni oyo ya Foner aza libanda yango wana nde tokolinga totuna pe ministre vice ministre ya justice musala azali kosala toyebi te eza nini au juste. Merci tokobeta pe lisolo na mayematali Patrick Bologna moi biloba loba na ye oyo amekaki mpe kolobela na ba Congolais Patrick Bologna boyebi pe bien na kati ya makambo ya politique mais azalaka mais mingi azala na makambo ya musique tokobeta pe masolo wana tokobeta pe lisolo ya na Kolwezi gouverneur Mouyej azali libanda ya mboka za na Afrique du Sud kuna azali pona soin ya maladi na ye mais toyoki ke batu ya parti politique na ye ou to batu na ye basenga ki basala marche pona kosenga bozongi ya Mouyej na kati ya mabele ya Lwalaba tokobeta pe lisolo wana toyeba ke nini yango eza au juste tokobeta pe lisolo ya Matata Ponyo o azali kosenga élection anticipée ndenga azali kosengela yango c'est que bakei na vision moko na Matata Ponyo na ndeko Fayulu bakei nzela moko bango na batu nyonso ya FCC wana c'est que Fayulu lisanga bonganga na bandeko wana nyonso basali click na bango bakei na gestion moko tokobeta masolo totika la pe koyebisa bino ke mes condoléances na likambo uti ko salema o toko clôturer nango pe toko chité nango ndenge ndeko ba uti ko beta masasi na tongwa waza kambiste munene na poste na lolenge na Lubumbashi en face ya siège ya UDPS ba uti ko beta ndeko moko masasi epesi biso mawa ba botoli mbongo bakena na 8h ya tongo koloba bien 8h ya tongo toko clôturer na likambo na pe toko chité na yebi nde masolo o to bongiseli bino mukolo mwa lelo arbitre bongiseli bino makuse wana o to beta masolo pièce contre pièce. Merci beaucoup.
tokoantame likambo oyo ya ba député 34 oyo bazali kokomela mokonzi ya mboka pesa mbwa boyi bomoni ke Janine Mabunda bato oyo basalaki ke Janine Mabunda longo ezalaki bandeko na ye ya FCC lelo bazali 34 oyo bazali koreklame baza kowela poste wana fote kozala ya nani akorekipere poste wana mais sikoyo biso peuple toza na besoin ya ke non tolingi bureau oyo ekoya wuto président oyo akozwa présidence ya assemblée nationale azala muntu oyo akorépondre d'abord na besoin ya peuple congolais bureau wana eza lisusu bureau politique te bureau wana ezala indépendant pona vision ya peuple congolais bureau wana ezala pona kolongolela biso balwa nyonso ya mabe oyo Kabila azali kozwa ba $686,000 bureau wana elongolela biso balwa ya mabe oyo nyonso ezali kokanga vision ya peuple congolais nde tozali kolite nango ki il faut biloko wana elongo siko bino bato bozali kokomela mokonzi ya mboka toza chargé ya communication te na chargé ya communication ya présidence te kande bona makambo e pumbwaka ndenge pumbwaka wana yango tozali kolokota ebele boyi bomoni yango ni est-ce que l'air pe bozokende bomituna nano malamu awo boyokende awo bokoyela poste oyo ya Janine Mabunda est-ce que vous répondre na besoin ya peuple congolais nde loko toko komi poser une ba question puisque soki tokozala pona intérêt ya mabungu na biso ekozala mabe mais soki tokoya pona intérêt ya peuple vision ya peuple congolais liboso puisque bato oyo bavotaki Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo baza na besoin ya komona changement na catégorie ya makambo nyonso siko Paul Félix azala un peu accompagné na kati ya ba vision na nyonso il faut bureau ya assemblée nationale wana et salam malamu yango toza koloba ete bino bandeko boza koluka poste wana eza poste moko ya lisekite eza poste moko kosakana na yango te eza poste moko tozali kosenga ete boya na yango lisusu o ngai na wuti na FCC o ngai na wuti na nini non makambo ya FCC c'est sili atokomi na makambo ya union sacrée sikoyo ezali na vision moko o eza na kati wana le peuple d'abord puisque muntu oyo akozala na 2023 pona ko répondre na ba peuple ezali Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo eza a président ya assemblée nationale te yango wana awa bozali kowela ke no ngai nakoma nazala président ya assemblée nationale yaka kaka na vision ya le peuple d'abord yaka pona kolongola ba loi démoniaque wana nyonso wana sava tokobetelo mabo mais soki oye na makanisi ya autorité morale oli kambu ya mandef d'abord non ndeko yo moko komona kaka ke okopata kaka yo moko c'est un peu ça fototika bizaleli wana merci beaucoup toyebite mais choix ya ba député yango moko na kati ya assemblée nde koyeba nani akotikala nani akoleka c'est un peu ça merci tokokai ko vandela ka dossier moko wana te bandeko merci likambu ya IDPS ndenge basalaki na réunion lobby oui namonaki elongi ya Jean-Marc Kaboun 520 JK namonaki elongi ya AK47 Augustin Kabuya azalaki wana namonaki maître Selo namonaki mama pe ya Ligue des femmes bazalaki wana ndenge bakutanaki mukolo mwa lobby basalaki réunion pour la vision ya 2021 na parti ya IDPS coup de chapeau na réunion bosali tozali kosenga na président AI Jean-Marc Kabound a bosali réunion ya parti toza kolinga ke bocha budget ya makambu ya ba président cellulaire
tokoko beta makambo ya ba président cellulaire boy na plateau te tant tokomi olobango boy déclaration eleki nazali kosenga na président Ayi Jean-Marc Kabunda la secrétaire général boluka moyen ya ba président cellulaire ba se retrouver pe baluka moyen ba président cellulaire bazolela pona ba kit ya ba tovanda ka chaque dimanche na ba réunion ba mona ka yango te bazana ngo pete ni ba papier ya ko salela musala ezate depuis to continue na pouvoir nazali ko lobe biloko oyo nazape moko ya ba président cellulaire wana na monaka surtout awawa nazali ko tambolela likolo ya maloba ya secrétaire général Augustin Kaboui olekaki na étendu ke pona koyebisa biso ke non base ezalaka limité oui base ezali limité base ezali nde na ba cellule emati section emati na fédération oui mais si le fonctionnement ya ba président cellulaire wana depuis nazali kosenga président Ayi nazali kosenga na notre secrétaire général abo sala programme à 2021 to bandi boye bobongisa makambo ya ba président cellulaire bazo se retrouver isolé et ya malamu te soki tolobi te na misusu akolobela biso tozali koloba boye po ekomela bino bakonzi na biso boyeba eteke bato wana bazali kosala mosala ekomi bafédéral bazokopere kaka na basectionnaire basukeli wana makambo mosusu bokitisa baresponsabilité mosusu na baprésident cellulaire nde bato nyonso bakoya limité te nde bato bakobanda kozonga awa bosenga na nga lisusu nazali kosadresse na président na biso Ayi na secrétaire général na kosenga lisusu 2021 ndenge bozali kosala programme il faut makambo pe ya bakarte ya bakombatant bakomi otungisa bato bazotambola sans identité ya parti bakotuna yo lelo ozali combattant ya IDPS wapi carte mais moto ana carte te et ya malamu te il faut président Ayi na notre secrétaire général AK47 Augustin Kabouya bolukele biso makambo ya ba carte ya ba combattant ya IDPS bazana besoin ya ba carte ekozala pe malamu. Merci beaucoup. Tokobakisa mukie mais nalingi ko vendre le dossier wana te na yoki banungu ebele o secrétaire général tambola na bamura ba garde républicain oui botu soki bazalaki ko menacer secrétaire général na oke na président yi ba la insécurité soki lelo ba moni ke ba renforcer ba pesa bango ba garde républicain mabe eza wapi baza pe bato quand même ya parti au pouvoir bazo mérité awa bato bazalaka na pouvoir awa bazalaka kotambola na ba garde républicain bango na ba makangu na bango awa na za ko tuna bango to mona ka ba pasteur mususu wana ba église na bango bana ba FRDC na ba église wana botuna ka bango te ka kupona ko tuna makambo secrétaire général ya IDPS non ba PC bato wana ba batele nanu osala baza kosala examen sala makasi botika babiloba loba to ana besoin ya peuple congolais se retrouver to ana besoin ya ba distraction te. Merci beaucoup. Na yebi ke boyoki ndenge tozali koloba wana to te tapeli solo ya OVD DG ya OVD azalaki na boloko vice ministre ya justice musala ozali kosalela biso eza malamu te bomona ka peuple congolais lokola bato moko bazangi mayele te non lelo tomoni moto basambise ke ayibi batie na prison minute moke wo babimisi ye siko mbongo wana pesi tu bia pesi te condamnation wana nyonso bapesaki motu ke wapi pona nini kosalisa biso musala ya soni epa ya ministre vice ministre ya justice ya normal te musala nini ozali kosalela biso bozo sala busoni soki baccorder grâce ya bato mususu
Accorder grâce que batouana grâce wana babenga grâce présidentielle ndenge mo tata mokonzi ya mboka asala kango chaque fin de l'année ba se retrouver que non quand même batouana babim. Est-ce que si qu'on a na grâce wana balobi ba miyibi ya 100 jours on va piller bakimba bazala te babimi ndenge nini nana bimisi bango. Siko lokola mokonzi apesi grâce wana. Siko ye mokonzi ya mboka kende contrôler ye bake banani babimi te. Yo ministre la justice musala na wezani. Awa sikoyo DG ya YOVD Akimi azomona esute. Baoluka ye azomona te. Siko nani apesa ki ndingisa babimisi na kati ya prison. Yango tozali koloba. Tomoni ke bozoya kosala musala pona ba intérêt na bino. Mais boko kokota na vision ya mokonzi ya mboka te. Puisque so bokota na vision ya mokonzi ya mboka, boko kosala babilo moko ya baturu wana boko kosala. Eza normal te. Il faut to réfléchir malamu. Mboko eza ya biso nyonso. Tolembi ba théâtre. Tu as besoin ya bat oyo baye ko telemela vision ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Atoza ministre to bango te pona ko biso vérité. Atoza lina to bango te. Yo kanisa ki po comme ministre ndo pesa ki CV, o pesa ki CV angota. Bilo bo sa les abusoni. Parce que pourquoi bisa peuple congolais nini? Ah to boni bo pesa ba autorisation na ba mususu awo babima na hôpital bakende ba Afrique du Sud bakende zo soin. C'est que a démontrer batu nyonso ke na Congo hôpital ezalaka te. Hôpital ezaka libanda. C'est songa na beli libumu, il faut ba memangai na Afrique du Sud. Ah bon memaki mokonzi ya mboka. Bon memaka mokonzi ya mboka awo. Akende ko inaugurer loko moko awo na soki ya shishi na première ya. C'est que ezalaka hôpital te. Mama yembo eza hôpital te. Campus eza hôpital te. Kitambo eza hôpital te. Muntako ko bika kuna te. Il faut que muntako d'Afrique du Sud. Afrique du Sud doit boyoki te que corona et tomboke zo boma pe bat. Merci. Merci. Le corps bozali ko démontrer biso que toi na ba hôpital te. Bosala ka malamu bobo e bongisa ba hôpital awa na Congo bokenda ka libanda bokotisa mbongo libanda. Malam, coup de chapeau, tous allez au télévision le sang. Merci na bosala ki toko bozali ko sali la biso wana. Biso peuple tozo jumelé to tali la bino. Mais biso tozali wana ka pona ko donner, c'est pas ko yebisa mokonzi tata mokonzi ya mboka ya ekolo. Eza malamu te biloko ministre la justice sociale. Ya normal te. Et pesi biso busoni. Ah, nous avons biso DG oyo ya OVD. L'air kaka ba travailleur nyonso ya OVD ba yoki ke muntu anabimi. Ba leli balobi to wana matanga. Balobi matanga ekoti. Muntu ya yibi ebele boyi. Aknyokoli biso asali biso boyi na OVD. Abimi biso ndenge nini? Bo expliquer biso ndenge muntu anabimi. Awana muntu fonero abimi. Muntu ya fonero abimi. Siko azali wapi? Watika kosalisa biso banisala ya boyi. Na deza oyo toza koloba ke ezala bato ba accompagnaki Félix Antoine Tshisekedi na musala kitoko. Era bato pe basali busoni na deza awa. Basali musala ya malonga te. Basali misala ya mabomu na bango. Ya wana ba komerite etumbu na ndenge kosengela. Tozo zela bino. Awo inyo sacré zoya. Okolinganiso ba recommander yo baba loba ba matso ba matsa te. Boko kweya en désordre. Et ça passe. Il faut bande qu'on a comprendre. Faut tout changer tout le monde peut bolam. Tu as besoin de vivre bonheur. Tout le monde a bonheur. Makambo balonga yo vice-ministre de la justice au total, makambo net ba magistrat bazo moi tueke bazo moi elo ba mata ba promotion zo talangote. Merci. Toi na dossier moko oyo boyoki ototi koloba ya Patrick Bologne. Bande konanga ba papa ba mama bande ko esika nyonso bozali. Banda boyebi Patrick Bologne.
Patrick Bologna to yebele kana makambo ya musique asala politique wapi na makambo ya commerce. Patrick Bologna aloba ke bato bazali ko kende na union sacrée na babiloba loba na yende nga loba ki wana kezali na vision te eloko malonga ikozala kuna te et yana personnalité juridique te tout boy. C'est quoi FCC zalaki na nini? FCC zalaki na eloko te. Mais Patrick Bologna azobosana ke bazwi ministère ya sport ba pesier na parti na ye. Ba kamati ya Mosumbayo ba cheye na en tête ya ministre ya sport. Depuis azawana 2 ans asali nini? Amosumbayo asali eloko te. Asali eloko te. Zéro libungutu. Awa machichi ya ngoyo ao na stade de martyr comme le kola zamba to mabobo bazolala wana insécurité place 1 machichi apamba bazoko kukata te na stade de martyr boye premier ministre ya sport okoti bolongoli batu nyonso ya kala bazali na stade de martyr na gestion wana bolongoli bango nyonso en désordre eza malamu te bosali bozwi bato parti na bino botondisi bango kuna biloko wana toboyi yango ya bapesi yo poste foka mataka bato nyonso ya famille politique na otondisa me bamosusu wana bakokende wapi siko baoyo bakotaka na makambo politique tosiko bakosuka wapi sike lere tosala politique soki banome nga ministre fo naliaka na bato na nga tosala na bango politique non kala bato mosusu basalaka politique te azomérite mpe ayebe eloko akosala. Patrick Bologna koyebisa biso nini biso toyebi kaka po makambo ya JB ozalaka premier ata totoni mwana moke oyebi Patrick Bologna oyebisa bayembaka ye pa JB mpo na miziki ya JB oza champion. Ngai namoni mpe eloko ozosala te Patrick Bologna. Ngai namoni kaka bote na yo ndenge odekoraka na FCC wana mais mpo na eloko akosalela biso bando oza na kati ya politique eloko te vie tikela biso badistraction wana bomba babiloba na yo wana bomba yango kumba yango malembe kotisa yango na sac bomba yango. Merci. Likambo yo ya Kolwezi likambo ya Kolwezi oyo botika bato na lolaba bavanda na kimia anazali ko s'adresser na chargé ya sécurité ou to le numéro 1 ya police paza na lolaba sala musala na yo muntu avi malade pe nazali koyebisa bato baza na lolaba muntu azwi malade muyeje aza na Afrique du Sud balobi ka aza malade. Allez, il faut bon senga bosala marche. Tant que bozo sala marche wana bosenga bolo bake no tolingi azonga bokanisi ki azawa na Kinshasa. No aza Kinshasa. Bosala marche ngo bosala la ngoni. Bobande ko s'attaquer na vice gouverneur. Ya lolaba mama wana fifi. Ya malamu te. Bobanda ko s'attaquer bolo bakete soki gouverneur azongi te tozo attaquer bakasa tona mboka nini oyo juste et comme ka no soki entele na biso te to ko attaquer batu kingandi c'est que bino bomona natuni boy l'air awa l'air mokonzi mboka azui pouvoir Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo son excellence l'air azui pouvoir bino boyoki ke bakasaye bazokabela bango biloko fele non bano bazozwa biloko fele te soki muntu azaye kosala musala asala musala ya na kibulu bwana ndia kolia siko komi problème ata moke na province moko boye ale atake baluba atake bakasaye non botika biloko wana ko ezani bokomisi yango babalo na bino bodendisaka bango bosakanaka na bino nango bino bande kwa lala babonzala na kimia tolingi biloko ya batroubadour te tozala na bomoko toyeba na kotonga mboka gouverneur na bino azobela me bato na ye baza kuna bayebise bino o bande oyo tozoluka marche tozosala boye badéclaration bipai na bipai eza normal te botika bandeko bavanda na kimia
muntu aza muntu abelaka muntu santé tungisaka tolingi koyoka babiloko ya marque oyo tozoyoka oyo te eza pasi mpe mawa changer non pouvoir ezaka ya moluba te pouvoir eza bato nyonso tosangana na tour na table moko toli ensemble yokanisi bafamille oyo ya bato bakufa awo oyo bakufela politique bino bomoni ata na fete bakei ata na chasse ya soso nini bakei kopesa bango image nini oyo bomoni bakei kopesa pa barosi mokende na feta image nini oyo bomoni bakei kopesa pa baterese kapangala image nini bomoni bakei kopesa famille ya shebeya biloko na nini image nini ya bato batombaki victime lere mokonzi ya mboka auti koleka awo na 2018 o babuka o babiyibela bango babutiki na bango nani apesi bango eloko ka normal te potika bato bavanda tozala bomoko c'est tout bato batravailler pour na bien-être ya peuple congolais tala insécurité ndenge ezotonda na Lubumbashi lelo babombi mutu na 8 heures bato bazali kotambola kambiste wana motema na yeke kaka boyi en face ya siège présidentiel babangi te parti monene lokolo IDPS ezawana poste ezawana en face bobomi mutu kaka boyi na 8 heures na tongo bokotala video bakotiela bino video wana bokotala ngo na suku wana boyi mona ndenge babeti masasi en désordre na ndeko wana lelo na Katanga pesima Jacques Kaboul il faut assurer bato sécurité na kati ya Katanga bato wana besoin kopema bazala na kimia tango bakobeta mutu masasi na 8 heures babotoli misolo siko famille na ye kozala ndenge nini makambo wana tozoyoka ya makambo busoni Kaboul azala droit ya koassurer sécurité ya bato nyonso na kati ya Katanga. Le numéro 1 ya Katanga province ya Katanga ya sécurité générale vous avez besoin de sécuriser bato na Katanga baba nyama te tala ndeko wana ndenga ke toloba te ta tokoloba boyoka ndenge balobaka olingi nini yango juste merci beaucoup bozalaki ebele pona kolanda arbitre ya peuple oyo bosali un peu moins 2 jours 3 jours to solo lité bokomelaki ngai ebele bobengi bolobi arbitre tozomona eloko te arbitre boy non émission na bino yango wana bomesana yango chaque 18 heures bokomona émission na bino Nzambe apambola bino Nzambe apambola RDC Nzambe apambola mokonzi ya mboka son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Aigle mobali ya bato ya mama Denise Nyakero Tshisekedi mujinga wetu tetu Nzambe azala na bino elongo Nzambe abate le peuple congolais na bandeko nyonso bazali na est Nzambe abate le bino merci bozalaki ebele pona kolanda ngai sans oublier papa Malangu Chambouyi sans oublier papa Philippe Madimba bozalaki ebele pona kolanda arbitre ya peuple tokutani pe mokolo malobi na sima ya caméra tomoni ndeko Némi na grand monteur oyo babengi papa ya Libanzi Michel-Ange Lulume bazalaki ebele kuna na staff technique nyonso mobimbo bazali ko sala MP mosala nyonso kitoko po bomona biso ndenge bozali ko mona biso wana ezali kitoko makasi Nzambe abatela bango Nzambe abatela pe RDC merci beaucoup kanga bango miyibi boko kanga mabino nyonso bato boyibi na 100 jours bato boyibi na 18 ans bato boyibi na 2 ans oyo bokokota boloko bato a rapport mapping bokota boloko bato a rapport mapping bokota boloko awa ba mususu na basi ya ba ancien président bakota ba boloko awo ba yibi biloko ya peuple na ba ministre mususu ba premier ministre mususu ya kala bakota boloko merci tokutani mokolo malobi